Voilà, il y a deux télévisions. Tout le monde a cadre l'émission Nabiso. Je reçois l'artiste Obo Messin Bongo Kolanda. Artiste Obo Lingara Mini. Il y a Petit Saï pour découvrir la minité. Kasi Mikolo Oyo na Petit Saï. Où est-ce que tu es? Monde ya art eza bongo na date kufeli bongo artiste na biso oyo a sexaga biso oyo a sala biso ba bien na ba théâtre na ba pièce na bongo na kombo ya Chico Pululu oyo atika ki biso nzoto ne ko mabongo ko ya samedi e kozala na stade Velodrome na commune ya Kitambo na kana ville province ya Kinshasa na République démocratique du Congo ba okune moko ya dimanche ya wana to profiter ko yamba petit ça ile kan ya secret aya sala biso biloko ya Chico Pululu pona ko kanisa ye pambatas a tiki biso na pasi to ko bungisa ba artiste butumoi na année 2019 et pena ni moko ya pasi ba artiste ebele ba si bon ko tika biso kana secret yo no yara na ba yara na ba biloko moko boye na makwanga susu mbote na mbote boye na bakwanga boende obi kwango na memilango liwa na liali wana kwanga kuna na kanda ba comédien kaka ba comédien kwango na memilango liwa so wabi liwa po kwanga bali yango simi mwa poisson bosko liwa simi na loboko nini aza moli moli ende Eroge biki saki angwana. Poza la kamolimo. Ndene kwa ngana igapu na liye kaka. Na liya liwa. Pone ni pwa ni kaya na baktiste. Baktiste wa sali eni. Oyeba ki personelmo Chico Pululu. Oyeba ki personelmo? Na yeba ki ewa na vien angay. Vien angay ipene ma solo. Koyoka ye akufile lo. Komona ye na koyoka kaza na moko. Malili Thomas au message na bongo ko kozana sur scène message nouvelle wana isala ki ondengi ni nazati na palin na vandi na palin a partir ba 3h ba benga appel yakana mukole Chico Pululu mukole hôpital à mukole to mukole hôpital à mukole ya monga fula ba bina nga Chico Pululu aza grave yaka nga na zogi ngo nzeri me moko boy. Nabia masa wazo mbuye ngayi. Pumu tabenge nga erite dinzei. Masta na ngayi. Waza kamingi na Kitambo. Era benga bishiko Pululu akufi. Lena zongo blag. Bia ya yo mesana bambuye ma. Na kontine pongi. Na ozo yesu apel wana na 5h. Dena yo mata na kota kana antrebo ya dirijansa mungkole. Nzo andeza pena Pululu ya solo. Omona kie boye. Omona kie koyako lala. Na moni Pululu alalie. Salinga susi ya makasi. Ceci est ma case. Et tant que artiste ndenge Chico Pululu atiki biso eloko nini yaye okoki ko sala na minute so ba ba kola na biso ba se souvenir na ba œuvre na. Pululu na ngaka makamune bele. Pululu so ka zo jouer a serré eloko ne wana lada. Petit nine. C'est un peu comme ça. Il y a force contre force. Il y a force contre force.
bande ko sukula so wat ba sukula na kalam biso to keng di labango biso mbale to jouer bisengi ne suno zo resoner le kwana ezungi sa ko sala mo estre ya parti bo bana o jouer bino mbale pololo on a bassin na on a bassin si ko pololo so ça ah tiens tikai on a moi je suis sans mon aïe, bassinaïe, n'aie fini ma bongo, et à baba femi balé. Si qu'on a canchi et un ampli, so checka, chède, musique et bêti. Si qu'on est loco, bimi sawana, n'a bien bien n'a mon koutou, n'a na créativité en athée. Pour l'eau, le bina katia moutou à mouné, n'a fimba, bibanda boza baba fle, n'a katéza ampli, so checka, chède, musique et bêti. Si qu'on cède zanin, pour musique et bêta. C'est des anines. C'est quoi le talent en agneau, c'est quoi ce ma belle. Le bicouango, on a fait un peu de temps, on a fait un peu de temps. Si on a fait un peu de temps, on a fait un peu de temps. Je suis venu à la maison, je suis venu à la maison, hommage à Chico Pouloulou. Un témoignage, Nini, ce qui va lobby Lelo. Loba pona Chico Pouloulou oh avec bon artiste moko ya nene ya mboka imso Congo témoignage nini oh ozana moko na ye ouais témoignage ya Chico Pouloulou eza ebele azana no artiste moko za play atana moto azokola na talent sika Chico Pouloulou ane ko encourager travailler pour lobi ko za la grand eza un artiste nyo sauté oko ya pe bo na talent bo emile. Bartiste est un Congo, on a un million de talents. Mais Chico Pouloulou a qui toujours la motivation. J'ai un talent à motiver pour aller à l'objet de la source, danger de source. Mais Bartiste est belé à Congo. On sait le quoi on a été. On sait le quoi on a été. Par contre, on a un peu de temps. Pour moi, il y a un danger que les gens ont petit, les gens ont talent. Et les talents, on a les lots. Il y a un monde qui a foutu. Donc, le Chico Pouloulou, on a encouragé Star Nyonso. Nous avons vu dans le monde de Sika. Nous avons croisé un tournage avec Petit Bunda. Le beau danger, il y a un danger plus qu'un gars. Les gens ont accueilli Azali Soussou dans la bonne moitié. Ce qui ont vendu, souvenir ni à ma lame, ou ni à ma lame, ou zoa na Chico Pouloulou, ils ont commencé. Ouais. Ce qui ont vendu, et le quoi malam on n'a pas Chico Pouloulou. Alors abisso ko kutana ndeko no artiste. Comédien, ton musicien, zo le rôle ndeko nao. Abisso kutana comédien bien musicien na couloir. Ata okemba zo le rôle ndeko nao pour bozo sala ang moko. Pour ngapi na ko yemba. Bande o yemba ape. Na yemba kati. Sata mo akapela. Akambe. Siko akapela na sala ngo ya fiston. Bongo, qui te passe? Par le vieux Yahweh, ne y a pas ça, comme un moto qui n'est pas au cas. N'a pas bougé le quai, toi, n'a pas bien la maman, m'a pas en bas. Comme Nicolo Taran a still à Robin au Mondibou, en bas. Benemina, en bas. N'a pas envoyé en bas, n'a dosé non. Nini ko senga na l'état congolais pamba te Chico Pouloulou atiki biso akufi kasi organisation za ko salema nan toto ko assister na matanga to komona o ekoleka kasi sûrement l'état congolais akotia pe mwa maboko nini ko senga l'état congolais est-ce que sengela mina bango ko zela kaka artiste akufi akiei pona ko honorer to eloko atente na bino nini o etant que artiste ozana ngo pona l'état congolais na à l'égard na bino ouais o est très grave. Dans l'État congolais, tout le monde a un bijan. Artiste est basé dans bango tout. Artiste est basé dans salle na bango, dans cimetière na bango. Où est tel que artiste soit à couvrir soit à qui rendre hommage. Bah qu'est-ce qu'un cimetière va monter retrouver à bas comme les derniers se balancent assez. Mais bien sûr exacté. Tu as couvert bah qu'est-ce qu'on a mort galouf. Moi il m'aura maté le moulin à ma colle. Donc, l'État congolais appelle ça artiste valeur. L'État congolais appelle ça artiste valeur, soit à mon nom comme Bimbe.
tukaza envie au PC valeur té le lochi ko pululu da eh atiki bana ndenga da iwana c'est fini le leader moko bimangaza naza mutenteli boy abimisa 500 francs abimisa 1000 francs mais a té lobby bana na ba okembe ko ma moni mo na na pota wa mo na chiko pululu moi na grand comédien et comme une longue histoire. Mais toujours ce qu'il était congolais en décocha ba star poa asana simana bango aso quatre ba star rôle abisso lobi kuna tana kufi mo na nga okemba ta to si sana na petit ça il est kana sikra merci na million sobonda ki biso to sali mo émission oyo hommage ya chiko pulu to yamba ki artiste na bino bolinga petit ça il est kana sikra merci beaucoup na enok vient na kina sima caméra merci beaucoup na mbuta fleri Ozana Kinshasa, merci beaucoup pour na cadeau na yo. Merci vraiment de tout cœur. Merci pour na bino so. Bolanda Rabiso, merci na boss na ngai dosta. Na tiki bino na artiste na bino boli. Bota na ngai. Eloko ka mwisinga na kati ya Congo. Liamu suni na bona ne o cavalier nango. Na bona ne. Ya 2020 soyo. Na liesoso na butu. Na keko lala. Na bandoto na lotaki. Owe mika bandoto abona ne basi waki marabiso bapiake. Na loti ndoto na opesa mwasi babizu. Na zopesa mwasi babizu. Na bioko na lala kisa mwasi. Na ndoto na opesa mwasi babizu. Na lobina kontinye ngoti na tongo. Babizu. Ekomi senke na sutuki na pongi. Na lamu kaboye munoko moto. Na lobi munoko moto za pamba tena tala kitantala bampuku balenga beboniyoso. Nzwane bande kulanda supu ya soso. Kontola mikanda na bibwa, roulage moko na kunki moko na kunki te. Mutu kaliboso eleki ba kontole ba dokima. Yami bale eleki ba kontole yami satu e yambangu. Yoka roulage waza na kunki te. Awande toza bwe mutu kozo yambangu ana mikanda ko kate. Okao yo sana kunki chango za lokola dodani soka yembangwa beta tono. Yoka wula jwa sana kunki na chamu kongo na danje po matiki la lete bima. E kwanze la mutu ambongo na mutu apasi ya kandenge mokote. Mutu ambongo soka so kwanzo ko santi. Oh, ça fait mal. Oh, pashiske la debonde ma sur la route. Mutu apasi te, mutu apasi soka so kwanzo ko yeba. Oh, mansanga kwanzanga kuna. Wana zo simba wa utiyashi niyo sase matanga kwanzanga kuna. Michael Jackson batobele ba yebi ya kufa na serus de fwa. Me Michael Jackson na kufa na buzoba na ye. Azalaki eri niyo sase wa zo yemba. So ki sentima mizike de kimingo ka besi lo woku. Woka beti kawu. Azo yemba tazo fusu na ba plen niyo swe kende. Le nom Michael Jackson a kota na sama bele bele ba loba poison. Loane Michael Jackson a kufa na buso bané. Eh nous ça son azo yemba oka. Kao wana zo oka passe ma loba na public té. So ka sala ki na erné to ko yemba té biloko wana ki ma na ko ki ma so me sani doulé. Nazala ki wana koto ba té ba kiti ba benga ngo meté yo. Ba parani yo so ba tombongo ba so somba ba kiti. Soma no ba kiti me ba realite se bele. Boyebi ti na bana ba tombongo ba sala ka kindumba boyebi te. Mete yo koto ba tera kamino ba kiti na bute ko makotel. Na tongo yo somba kiti. Retu mwana yo ya mukie ya mwasi alaleli. Lobi kuna so abimili banda kotu na mutute. Na buwa kili banga nanga. Enok tenda. Benemi na ye amba. Diosa TV batoni yo suba budake benemine amba to vivo wa wa robinyo erite dinzei benemino amba meshek makaya benemine amba Patrick Chole mwana France watika kapetisa ite nyama nyama leka na sikre benemino amba benemina nga amba Polinesi yangu alisumoko.